Dembanza London TV, Dembanza London TV, Dembanza Boss Bruno. Dembanza London TV. Mama bazodale. Dembanza London TV. Basheri bazodale. Kota ndaku mama todala Dembanza ngo. Debrino original, Debrino original. Je souffre ma casse. Maman comme je salais pour couper donc souffrance mais ça ma casse dans moment tout ça. Premièrement, vie sociale à battre mal à monter et puis à mi balai vie physique quoi, ma moto est bloquée, côté vie spirituelle les a pour couper. Et puis que mbo ketambola d'abord na prière puis na nzambe. Donc déjà l'église les a ko kangama, misala les a ko kangama, activités les a ko kufa. Donc ça comme maman souffrance na quatre na peuple puis na quatre na mboka. Ya momoni ke makamma les a ko kufa na moment ya coronavirus. Des offrandes en tout cas passe vraiment passe ma casse comme tout na teka kana teka mo ba bio na débrouiller moi mbo na mais donc mbo kangami ba misali kangami mobile na kutu do moi été azo sala ta fa na banda ku bana ko déranger bana bazo kende so ta classe te bana ko déranger biso ko lié comme on passe na passe vraiment toye ba kutu toye ba pété so to kende wapi so to déjà 2 mois déjà en 2 mois déjà en yo to fanta la banda kuka boye non moi ici to ko ka kuti confinement eza pasi ke makasi tebi ke maladi ezali ayisi soto mi batela tozwa tosko maboko ba mesure nyonso gouvernement zo loba tozo tos mais pasi ezali pasi eza makasi biloko ezo mata mongo ezo mona na te dollar eza likolo toyebi te to continuer à vivre boye ndenge nini. Vraiment bataille la biso makambo parce que ça ne va pas. Population toujours souffrir. Bataille la peine à ciment. Ce qui moyen rozala ba améliorer makambo na ndenge mususu pour toujours souffrir. Ba loki la biso solution. Confirmer za mabete. Mais bataille la paix population pour population toujours souffrir. Ouais, vivre vraiment eza moi costaud. Parce que nous tous mona que ba réalité ba makambo ngo be tous comprendre tu batu baso kokanga bango na ba palais baso kanga bango na ba palais baso fandisa bango sans que ba avertir bango mo eloko moko boye osomona que via ba congolais comme vraiment moi passe makasi trop ba activité ça un peu bloqué tout somona ba situation ça la vraiment ça la vraiment malamu mingi quoi donc faut vraiment gouvernement congolais et mais quand on revoir no ba donner ngo pour na bato baza na ba palais na ba activité na bango ndenge vraiment ekufi vraiment boye quoi donc c'est ça. Pour le confinement, la moindre locaux à Kébino, biso peuple congolais est koufa. Bon confiné biso le 24 mars na Zandu marché central. Toyeka la tongo boé. Pas question, batunyo surtout à divers babima batika batablo kolia ni 10 francs la maboko biloko na biso to tika la ba dépôt to bima ndeka to bima ka bon maboko pamba to bimi boye ko bomba biso la ndaku soit disant que corona na kufa na nzalo bela kufa na corona biloko la ngetika la dépôt ba soda ba sali sabotage ba tumbi biloko abatu batumbi biloko ngobila afuta biloko la biso avant cela avant confinement abuka kana biso to perdre ba biloko la biso to soleil na hôtel de ville bien alobi la biso jour a kosala musala na Zandu biso to kozala wana bazotonga biso to zawana ata buka ba magasin ya San elonga magasin ya San ya ene ko confiner biso bala mboka na minute to zo vivre la pasi to kokufa la corona te mais to zo kufa ndela nzala na mpia kambongo ezate. Na bakinois surtout les commerçants au toté kana Zandu parce que maram to monio eleki ba ya to sangana to ke na assemblée provinciale auto que déclarer ba droit na biso gouverneur ba tcheli biso non to mona muto aboité normalement c'est un assassin pour nous bimisa ba na Zandu fa ça appelle que non na zo bimisa bobima na Zandu na osala musala maintenant on nous a chassé comme ça ba buki ba biloko ba zo tumba ba dépôt to za ba perdant maintenant to revendre rapi tolo ba kate na munoko boya to sangana to luka jour to luka moyen ya kolongola ngobila pas to vivre bien te ministre intérieur ozawa pina makambo ozomona parce que yo za mukonza ngobila ngobila ça n'importe quoi ozolo belo côté tisiko hein ozolo belo côté tisiko zo nyonso wana ezako fixa chef de l'état confinement oui nde balobi ke malade eza na mboka nde koti pe na monde oui. Mais on a surprise à Nini. On dit que na sima confirmé ba profiter pas ça maramuso. Boso na boyebisi batu, bo s'apprêter dans 4 jours toko déconfiner, toko désinfecter ville.
bato basali ba provision moko spontanée presque bonile yango après bopesi biso bon topesi bino 2 semaines bokende tout ça la désinfectation na ville désinfectation na ville ya Jatini Ngobila azoboka ba mai na prince de falloir sokola ba prince mais juste comme surprise et le mois des semaines tout le monde ils ont clôturer sans quoi avertir bato ke bato ba misablo na bango ba buki ba mesa na butu ba pied ba biloka batu ba depo ba tumbi eza nini na mboka o toza ba étranger to sala mabe ya kobota ba congolais lisumu nino to meme aussi la te slogan yango le peuple d'abord comme les souffrances d'abord. Voilà, merci beaucoup Serge Makoso pour la image au Nyoso, ce sont les interviews réalisées par V. Ambata Mwana Barumbu. Je profite d'ailleurs pour lui dire merci. Donc c'est la population qui a parlé, c'est un échantillon de la population Walobi par rapport au confinement et puis Bato Zandu par rapport il y a Messa na bango ndenge de Boukani déjà avant confinement. Et c'est là. Voilà. Alors sur ce plateau, nous avons Abraham Menayame, notable à Ville à Kinshasa ou bien à Selembao. Notable à Ville province à Kinshasa, président national de la solidarité Mekongo au quartier général dans la Selembao. Voilà. Merci beaucoup. Alors réaction d'abord à l'image de Sotu Romona. D'abord parce qu'il y a le rôle à deux sujets, confinement de la population qui nous a des arôles qui l'ango. Et puis notamment qui a Zandounde Balobi Messa na bango ndenge et Boukani. Merci beaucoup. Biso bana ya Kisasa pe bana ya Congo mobimba na communauté Mekongo oyo na ville province ya Kisasa wa toko pesa na ino tata Nzambe mokeli na likolo PC. Merci mingi na ndenge mokano na esalami pamba te Nzambe ayokaka moto mawate Nzambe apesa ka pe batu plaisir te asala na ndenge ya bunzambe na ye biso bikela munde toko tirer moi ba leçon na kanisi corona oyo virus oyo elima oyo atelemi na mokili mobimba abundisi mokili mobimba bato bawei bato bakufi ezali pasi mingi kasi yango moni bandeko na biso baminganga oyo bataka bokolongono ya nzoto bapesaki mwa bamesure bamikano ya mikemi kozala ba mesure préventive parce que toyebi malamu mbula matari ye ya kotambusaka mboka na ba disposition misato avant pendant ou après kasi eloko ekoyeli biso ezali eloko ekoyi kaka mbala kata moto moko akanaki te yango memi biso mpe na lisosoli na likebi toyebe ete makambo ya Sodome na Gomore ezalaka ya solo makambo ya Noe mpe ezalaka ya solo mpe makambo ya coronavirus oyo mpe eza ya solo ndenge bagrippe mosusu mpe esalamaka ava biso tobotama yango wana omonaki bakonzi bazwaki mikano bato bavanda na bandako soki mosala ya kosala ezali te bato basokola maboko mbala o mbala kasi eloko moko epesi pasi pe mawa oyo esali ke maladi yango etambola lombango ezali ba leader d'opinion ya ville province ya Kisasa bato oyo bakoti mingi pe politique baza ba commerçant bato mingi pe bazali na poids makasi na ville province ya Kisasa balukaka matériel bango bakomtianga lokola kimen ndenge ndeko na ngai mokeba ya lobaka kimen donc amona lokola lokuta donc ba intoxikaki population na ba communication ba maladie wana ezali te bato bayoki o bakoki koyoka mais or maladie wana ezali siko bato bana en plein confinement ndeko tshikota basolo balobi ndenge baza koleka yango wana ezali catastrophe moko naturelle ba continuer bazwaki mikano bato bafana na bandako po bameka ko diminuer maladie wana etambola na lombango te bato bazali na confiné mais évidemment pas ezali toza ko souffrir tout le monde peut quand même au cambi de santé aza ko joami kano moi mingi pour que bato bazala moi à l'aise et sika auto joami na peso ndakisa bato bazana bandako moli ezalité mai pe ezali pasi courant ezali pasi mais mokonzi ya mboka azwaki mikano courant na mai bato bafuta yango te 2 mois mais bato bazala ba DKO DBK ba CVS bato ba directeur urbain ya régie des eaux baza roti ya moi désordre balakisi ete bazali na bolingo ya bakongolais to batosi mikano ya mokonzi ya mboka te ezali déjà outrage par chef de l'état yango moni makambo oyo ndeko Pascal bakoki koportaka même kutu plainte eza ba makambo wana comment mokonzi ya mboka oyo mai ebima bato bakei na barobinet central bakangi na bango mai yango mokonzi ya mboka bato bazwa courant badisjoncteur ekufi te bebi te mais bacvs baresponsable ya bacvs bazwa bato na baquartier baza ni baagent SNEL
baza kosala ba raccordement Fordinaise pour ba pimela ba tout courant ba kosala ba mili ya délestage soko zulu wa bundu selemba ou makala asosa wana nyonso courant na kona prompte mais courant ezalité donc nyonso ezali ba mikakatano o pe coronavirus etalisi bisoke soki makambo esili bato mosusu il faut ba kangama yango wana bana mboka pas ezali on a tali réaction ya ba congolais bande comme ça ba déborder bande comme ça ba aller instrumentaliser bande comme ça ba ko sa ba analyse te pamba te tozana nzala soki mutu alongoli nzala na libumwati yango na moto leo ba olo bana kanda évidemment la kanda donc élément moral ba stress eleki au moins le la vie na monde entier le stress c'est comme si même liboma ndenge rapport ba minga ngebimaki donc ba stress sur les ko pesa pe mais ça appartient à l'état à déstresser ba tout pendant cet état de confinement quoi alléger quand même situation na bango yo mo tuko lo ba ko wana mai net ya régie des eaux maman mo ka benginga alobi 4 mois yango ba un pays na niveau régie des eaux alobi mo ale kana TV nzate sora l'équipe ba ko kangaye ozo mona te que nous soyez là passe na passe oza la réseau yango mo biso ba leader d'opinion soki to ya na canal kinyawa eza de pour que bato bayoka biso bino pe bosalisa biso ndenge botiela biso etandoike mama wana alobi courant na mai eza te mais nakopesa mpe bauti kobenganga sikoyo na moment oyo ya crise service économie na selema eza kosala nani asali ordre d'émission wana oyo mokonzi aza kotala makambo économie na niveau ya ville nabengi ye aza innocent donc omoni ndeko bourgmestre se désigné à titre provisoire par le gouverneur de la ville fallait azwa quand même akota na pasi ya population mais asalisi ordre d'émission babanda kokanga petit peuple paisible et citoyen bamama oyo baza koteka mwa nyonso elesa bato oyo amandi 100 000 biloko mo illégal omoma de mbongo ya leta fe futama na kesi ya leta nabengi mama Rita Bola aza mpe ocourant na yango te donc nyonso eza baélément toza kozwa mpo totransmettre bakonzi wana etandoike mpasi ezali wi toboyi te bakonzi bazwi mikano na mikano bakonzi bazwi eza mpo ebatela mpe biso moko oyo babomaka nyoka na nzete oyo kaka yo oza nango toyebi ke mboka ezali na bamoyen te mpasi ezali maladi mpe ezali malamu to mibatela kasi na kolanda bandeko na oyo balobi wana pasi mosusu kuta komiti abenga bakonzi wana lobi mabe wana la maila non eza nzala il faut comprendre nzala ya mbelo na libumu to komi na nzala na mutu kanda leki makasi donc oya pete to lakisa bango susu kanda mais bakosepela soki makambo esili nakasi gouverneur de la ville Jadingo Bilambaka azali meilleur gouverneur autozwi na ville province ya Kinshasa compétence na ye leki même ya pilato omoni mikano oyo azwi mikano oyo te mikano ezalami mokili mobimba kasi mpo na marché central il faut tolimbolelaka bayimboka baza kolanda lobango comme ça tozwa publicité tozonga eso na yo pour quelque marché central wana ezali ndeko na biso mondele ngulu oyo tobengaka balibanien asani asala contrat monstre ruta 1+1 bayokanaka boye na bato bakambaka na 1+1 ke marché central wana ya kotonga bamesa baétalage mpo bamama bateka ntango bamama basali mwa bola de fer azwaka mpe batiganki bamama ya wenze bayebi eye kosalaka ya sani atonga marché moko te atonga étalage te atongi bamagasin na ye mpo na profit na ye na bato oyo ye basepelaka na ye mpo bazwa kanyaka ya bana ya Kinshasa balia mais Jadingo Bilambaka le gouverneur triple cerveau ntango aye alobi non nakosala politique oyo ekosepelisa bapoliticien te nakosala politique oyo ekosepelisa bapopulation ya ville province ya Kinshasa yango monaka ndenge meme trelo abi nakuti meme mpa mbongo moto nga na remplacer abefaki 60 millions ndeko zulu merci mpo ye nde azalaka mwa baarchive ebele place atiaki yango ye kaka ayebi kasi tokoloba teke babengani mpo gouverneur azalaka na parti politique te parti politique apresentaka mokambi badepute provinciaux bavote ye mpo kasala mosala ya bato nyonso azali papa ya bana ya ville province ya Kinshasa ya bato ya lamuka société civile ya biso PPRD FCC IDPS na ndeko Pascal donc maintenant na ville province ya Kinshasa awa ndeko Pascal Mukuna gouverneur nde aza mokonzi naso premier citoyen de la ville donc faut topesa nde maboko pour que a réaliser makanisi na ye na marché wana lokola boyaki déjà contrat ya sani merci beaucoup na secteur de la publicité tozongaka na yo poto suki sakaka ya ndenge elongo asane komi kobuka ba mesa ya bateau yo falaki bateka Serge Coul on prend la pub on revient tout de suite après Dembanza London TV Dembanza London TV Dembanza Boss Bruno Dembanza London TV Mama bazodale Dembanza London TV Basheri bazodale Kota ndaku mama todala Dembanza ngo Debrino original